Na biso tokozoloba ya ye, onire tokoneni te. Mwasi ya baartiste aza ya baartiste nyonso, aza mwasi na ngai, aza mwasi ya Bongos, aza mwasi ya Eyenga Elombe. Donc mwasi na biso, bon, tokoloba mwasi na biso te, tokabola. Bakozala basi ya baeyenga, biso toza ba bokilo, po biso toza mwa bagrand frère Alain. Donc azalaki mama oyo ya mama ya solo. Toleli yango, yo ebinganga koka na biloko te. Bango bazalaki anoya na ndako mingi, parce que madame na nga aza lokola deuxième personnalité na groupe ya bamama ya bacomédien nyonso. Président, donc te, président azalaka mwasi Sans Souci, ye na nsima lokola ye mwa vice, mais lokola mwasi Sans Souci azala mwa kokola mwa moke, atindikaka mingi, mais na bango, mais sikoyo bango tu balingaka ya mege mingi. Donc aza mwasi moko exemplaire. Abanda kotungisa ngai ya trop. Soko aye na palais, otungisa ngai. Donc eza ordre, eza droit na bango. Koloba te ke esali yo ndenge nini, esali biso mpasi. Moto akoninga ata père de mwasi na ye, mama bana na lere oyo, mwa age eza nanu, akeye avant. Bon, topesika merci na Nzambe, mpo nyonso tosalamaka na bokasi ya Nzambe. Donc c'est ça. Président Mbalio, okoki koéclaircir bafan na bino nini bao baolobake non, eza mobali na ye moto alekisi ye, anégligeaki soin na ye? Okoki koéclaircir bango nini? Anéglige soin na ye na ndenge nini? Po tozalaka na soin déjà assuré. Anéglige yango na ndenge nini? Bapesaki ye mbongo ya kokende mwasi wana hôpital. Bato balobaka bilobaloba. Donc mabe ya baartiste, mabe ya bafanatike na biso eza kaka bilobaloba. Eloko moko ezoboma na kati ya mboka eza nini? Bilobaloba. Oyebi eloko te, oyebi mpasi nini ale aza nango mpona mama bana. Elere oyo oyebi yango te. Mama bana azalaka mama bana, même tozwaka chéri na pembeni, mais mama kosala jeune mama bana te, komeka kutu te. Nakasi bino nyonso tu bajournaliste baza nani, banani tu, naleki na ngai ndenge oyo mwana na nga nde bazali awa. Donc ngai ndenge kosala je na mege na nga te na bajournaliste tu bayebi mege Ngolambe, mege Ngolambe, mege Ngolambe. Eza bablague te wana. Eza même oza likangu, zala kuna na likangu, likangoneli na yo, komeka kutu na mege te. Donc mpasi nini ale azoyoka lero te? Mama bana ye atiki ye, eza bien te. Bilobaloba eloko ngai na oloba kaka to wana, système ekomi ya bilobaloba. Likambo oyebi te, olingi kobanda oloba alekisi. Ale azaka nganga liboso, azaka nganga oyo bozoloba, oyo balobi oyo ale ye na kote nini. Donc ngai nasukisaka likambo kaka ke batika bilobaloba. Bana baza bien éduqué. Oyo ya liboso auti otanga na Mbashi, azali, omoni ye wana te na baleki na ye. Alors baza bien, baza même moral na papa na bango. Mona bana bazokanga papa, bazolinga papa bango alela su te. Papa, non, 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 kolela su te, mpo noki esala bien te, oya obela ndenge mama ake. Donc c'est ça, ozomona baza même moral. Yo soki ozoloba o anégligeaki soin ya mama, oyebi soin boni fi oyo azwi? Mama oyo akoye azwi 3 ans na bahôpital ACG, wapi, Ngaliema, Mokole, partout banganda. Donc ezalaki kaka Nzambe asali oyo akokaki kosala. Eza mpasi koperdre madame na oyo bobandi banda bomwana. Ah, donc c'est ça, bakondoli na merci aya. Pour rien dire. Moto apesaka kimia ezaka Nzambe. Votre corporation. J'ai assez dit parler. Alain abali mwasi, abala mwasi na ye légalement, et puis aza na plein droit ya kodécider esika nini oyo bakolela mwasi na ye, quand bien même esalamaki à la va vite. Et autre chose aussi, que Alain devait savoir que mwasi Mamicho, la défunte, paix à son âme, aye na famille na ye. Donc aza baresponsable, il faut kosolola kaka, parce que décision oyo Alain akokaki kozwa yango nde moto ekokaki kaka kopremier, parce que aye mwasi na ye, voilà. Et c'est avec raison que Alain asalaki, asalaki bongo, azwaki décision wana. Donc aza zoba te. Alors badémarche oyo esalami, parce que likambo moko te na se na moi na mokili oyo ezanga kozwama solution. Donc nous devons toujours avoir des solutions par rapport ya baproblème oyo tokozala nango, moni. Donc biloko nde moto ezwi solution to lisolo na bino? Non, c'est pas question ya biloko. Au moins polémique ezoleka mwa moke, babi mama Olive azongisi famille oyo na unité. Non, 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 non. Omoni lelo, le mal année, biso baartiste tokomi beaucoup plus exposé. Je me souviens encore, dans une émission, mama Chako alobaka bandeko na biso bakomi kojalouser biso, bakomi koluka baboma biso. Mpo ke babénéficie na babiloko oyo bandeko na bino ya libota. Ya famille, ya famille, pour ke babénéficie na babiloko oyo nde bamoni ke no bakomo soutenir bafamille. Alors babiloko wana, jamais yango nde ekoki koréconcilier oyo ezali famille ya Alain na famille ya mwasi na ye. Donc c'est-à-dire ezalaki, baza kaka bato. Là où il y a l'incompréhension, moi je pense que tolukaka toujours moyen oyo mpo tozwa solution na problème. Moto si akufi, tokos'éterniser ya kozala na baproblème jusqu'où? Parce qu'elle ne va plus revenir en vie. Donc eza effort ya bacomédien. Donc eza effort na bacomédien, eza effort ya bato ebele. On a voulu ya seke tout enterrer oyo ezali ba hache de guerre, parce que c'est pas bien. Et moi je déplore aussi le comportement ya petite sœur ya Mamicho par rapport ya démarche na ye. Ezalaki bien te. Eloko nyonso to basololaka, parce que toza bato, tokozala na baerreur. Si Alain aza moto asalaki erreur moko, akendaki à la va vite, il devait normalement appeler Alain, abenga ye, ayebisa ye ke non, voilà, eza boye te, banoko bazali, bapapa bazali, batata mwasi bazali, faut quand même tosolola, ouais. Donc dans tout ça, pour dire que nous sommes humains, eloko nyonso tozwamaka solution. Ezala na yo Cobectos, ezala na bino bajournaliste bozali awa, s'il y a un problème, bomoni ke non, tokofanda te, toumelaka na problème wana, nous devons toujours trouver une solution. C'est ça le plus grand problème. Chers amis, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, il m'est difficile de m'exprimer en ce jour où la mort de notre très chère maman vient assombrir notre ciel bleu. Cependant, je rends grâce à Dieu pour son amour illimité dans nos vies et pour tous ses hauts. Au nom de notre Seigneur de gloire Jésus-Christ, je tiens à vous remercier chaleureusement pour votre présence ici, si importante pour nous, et pour votre soutien. Malgré mon immense chagrin, je vais me surpasser de vous rendre hommage en un temps de corps du mieux que je peux. Au nom de notre cher papa, mon frère et mes sœurs. Les mots sont courts et difficiles pour évoquer ce que représentait pour nous notre maman. Micho, comme papa aimait l'appeler, a été une mère exceptionnelle. Elle nous a transmis des valeurs qui continueront d'exister à travers les générations. Notre maman était née de nouveau et marchait dans la crainte de l'Éternel. Cette longue et mauvaise maladie, pendant laquelle elle était restée courageuse et optimiste, pourtant nous l'a arrachée. Pourtant nous l'a arrachée, mais elle ne saura pas la retenir dans la tombe quand Jésus-Christ reviendra. Car les morts en Christ ressusciteront premièrement. Perdre une maman est pour nous, ses enfants et son mari, un moment difficile. Et nous devons, avec l'énergie du possible qui est la parole glorieuse de Dieu, faire preuve de courage. À Dieu seul louange et gloire, au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse. Je vous remercie. Maman Top, voilà, ils sont là. C'est la manière dont l'artiste va honorer pour montrer, signer leur présence. Maman Moudi, Bellevue, voilà, Bella, Fini, merci d'être là. Souniata, Loulé, voilà, et Luka Makambe derrière Loulé, voilà, elle est là. Voilà, et Bakata, merci d'être là. Voilà, ils sont tellement nombreux. Bangwana Mao, Ange Maïcha, baza tellement épelé. Merci d'être là. Irsil Pechanga, voilà la force. De la belle famille de Maman Mamicho. Voilà, Bazali Étoile, merci d'être là. Voilà, avancez rapidement, rapidement, rapidement. Nous courons derrière la montre. Merci. Voilà. Ça, c'est la grande force des artistes comédiens. Bangona, mayonnaise. Voilà, ça c'est les artistes comédiens qui sont en train de défiler. Nico, Koukou, voilà, ils sont là. Une rotation. La présence est là. Lola, merci. Le président Takala. Léa, voilà. Maman Léa, merci. Ça, c'est la grande famille des artistes comédiens. Bango wana bazo Maman Boseka. Voilà, Bobo, merci d'être là. Maman Julia, merci. Maman Bipedou, rapidement. Voilà, Pataloni. Christian Chaga, merci d'être là. Rapidement, rapidement, d'accord. Merci beaucoup d'être là. Rapidement, rapidement. Maman Thérésia, Pasteur François, merci d'être là. Papa Chaba. Liloba eza kaka keno eza pasi, eza pasi, ce n'est pas vraiment à souhaiter. Bon, Nzambe a décidé, mais c'était vraiment devenu une souffrance insupportable. Toyebi ke ya na biso a vraiment beaucoup souffert na likambo oyo, eh? Molimo ya mama ezala Nzambe ayamba yango, akende kopema na kimia, parce que c'était souffrance likolo ya souffrance. Et à un certain moment donné, on demande la mort, on dit que non, eza peut-être occasion ya kopema, mais Nzambe azwa lokumu. On n'aura pas souhaité ça, certes, mais avec le temps que ça a pris, Nzambe quand même na bolingo ne apesaki biso bajour ebele et puis prise en charge ezalaki. Et puis papa Alain était toujours là. Je me rappelle encore na tournage moko tokutani, alobi non, faut nazwa mbongo monaki nosomba même ata bapampers mpona madame. Soki nasali yango te, y aura personne qui va le faire et c'est très pénible. Tolingaka tozala famille na biso nde tozalaka complet bongo, mais quand moko na biso akei to moko na biso na moment oyo ya faiblesse, on demande vraiment ke Nzambe apesa biso makasi, c'est ça. L'artiste Mpaka Louis opesi parole moko trop choquante par rapport ndenge témoignage opesi mpona mwasi ya papa Alain, mais eza na bato mosusu basala batie bafanatike mosusu confusion na motu, soit disant papa Alain azali konéglige ye moko moto ali mwasi na ye. Un mot par rapport koéclaircir bato tout oyo baolanda partout le monde entier, mpe baza bafan na yo, bafan na papa Alain. Te, je ne pense pas bavrai fanatique baloba bongo te, mais omoni toza bacongolais, koloba melobamaka nango kaka monoko, basala yango mpona koloba. Peut-être moto mosusu mpe na mosika akozwa vie na ye na ndenge na ye, mais oyo ayebi papa Alain akopenche na ndenge wana te. Omoni moto aza na mpasi, soki toye to réconforte ye, kolia moto yaya dani. Bible ezoloba na Amos que qui dira qu'un malheur arrive sans que Dieu en soit l'auteur? Donc soki eloko moko ekomi, quelque soit façon biso tozozwa yango, yebaka ke Nzambe apermettre. Ata ndenge biso tozozwela yango, Nzambe apermettre. Ata ndoki, parce que ndoki na ngai na yo tolamukaka kaka na pema Nzambe ti. Donc lelo koba te no lokola ngai aza mwana Nzambe, bandoki balamuka te. Eh, aza Nzambe, donc maladi wana ezalaki vraiment malade, ezalaki vraiment malade et tokosouhaiter yango te, motu mpe akolinga yango te, parce que soki batraitement omoni, prise en charge na réconfort ya mobali na bana epermettre ye azwa so mwa mikolo moke na mokili, mwa mikolo ebele na se ya mokili oyo. Sinon pas de quoi, mais ta mosusu aeletre. Donc mabiloko wana eza kolanda te. Nayebi ke bafanatike na biso mingi bazolela na biso, on peut pas quand même kotia bango bapropos wana, ça sera les injurier. Alembaki te, azalaki na ye tout le temps, même na batournage on voyait comment est ce que azalaki na madame na ye ntina mikolo ya suka. Donc je crois que nde Bible elobaka, en toutes circonstances glorifions l'Éternel. Donc topesaka Nzambe merci et puis bana bazwa makasi, Nzambe aza na bango. Nayebi ke c'est un homme fort, akonie okamba bana, parce que mama so ake liboso ya papa, eza très difficile mpo papa akamba bana. Mais tosenga Nzambe apesi sagesse mpo aza na possibilité ya kokamba bana oyo batikali na nsima, parce que elle a laissé de grandes filles. Mais ozwa makasi, parce que ntango azali mpe malade, azalaki toujours koencadrer. Merci beaucoup. Vous étiez tellement nombreux à nous suivre, hein? Place nyonso bozali, voilà, bomoni ndenge matanga na biso s'est passé. En tout cas esali vraiment mpasi makasi na ndeko na biso Ala. Tala kaka mwasi babandani bomwana, donc akufe kaka boye, atiki ye et tout. Donc eza vraiment tellement triste. En tout cas baartiste et comédien, botika ndeko na bino Alain te, bosoutenir ye na baconseil et tout. Bino mpe bafane, botika mpe babilobaloba. Ndeko na biso, la femme, elle était malade pendant 3 ans, s'il vous plaît, 3 ans. Il a assumé ses responsabilités jusqu'à sa mort. Botika bilobaloba, bafane, bafane, botika bilobaloba. Boyoki bandeko na bango baartiste nde balobi. La femme, elle était tellement malade pendant 3 ans. Ata bino moko. Nzoto eza nzoto, aya moko mpe nzoto elembaka kisi. Donc, merci. Olanda ezalaki bongo l'équipe de la RDC. On se retrouve prochainement.